discours wana oh biso mutokangi biso bamuta biso mutokangi yango lingomba mutekangi ba papa simonte pas simonte et conseiller na EPT ce que te biso mutokangi likamwana discours wana ekosila parce que makambo bazali kokanga eza ya kibonzambe te seulement babi que biso mutozali kokanga makambo mais bino bozali kokanga makambo donc ba papa katembo bazo kanga makambo na place ya papa Simon. Est-ce que on est dans une zéla ya malamu to ezali nzela ya mabe? Zéla mabe papa. Biso tozali l'arbre au milieu du village. Donc ça veut dire que biso tozali kolanda matambi tozolanda matambi ya ba papa. Pire encore. Nayoki atona balobi bokende komitu na te soki banani bakangi makambo oyo eza nango papa Simon te eza nango papa Zako te balobi kutu eza nango conseiller na ye te mais ezali biso lingomba mutu todeside nga nayebi te bino bolingi lingomba etambusa bino ntango so bolingi ke ba lingomba alors biso na pas France totiki ba papa lobaki na biso botika bilanga na bangulu te abi bokangi likambo bino bokangi likambo bopesi biso yango biso topesi bino nzela bopesi yango na bambuto bapesi yango na nani ye na bandimi c'est tout schéma ya ngwana ya kibonzambe schéma ya kibonzambe ya ngwana. Est-ce que ce qu'on bimi na schéma wana ozana na nzelo papa batikaki? Mais référence na biso ezali ba papa. Référence na biso ezali ba papa. Ce qui le même battu ya mokili ba komo lo bake. Maman mais vraiment papa denge na makambo lo baki tato non. Ningi ya lo baki makambo ya boy. Ndenge na normal makambo minene boy ezali ko sala maboy. Ndenge ni ezali ndenge ni mutu azaki mutu ndenge ni nyo. Soki batu ya mokili bazali koloba bongo me malako makambo ba papa batiki biso comme schéma comme nzela biso tolobi tobandi ko changer yango lelo bambuta to lingomba o ezali impersonnel lingomba mtelobi bango te biso mtokangi yango tozongi na schéma ya 99 ans ba ekipa pa mfumo manza mabito yeko zongi silo lingomba. Mais Boutala nan lingomba na etani nezalaki combien de lois combien de statuts va changer combien de makambo besalamaki entre tango bayiba ki yango soki na 93 soki na bango pe kamba yebi ti ba okoma na makambo combien makambo mabe ekotaki et na suka papa lobaki na bango nini abi lokola boye ko zonga lingomba oyo bo bakisaki bosala nini bolongola bongo bolongola ki bosala nini 99 2002 tozongi na même schéma bayi biso lingomba parce que ba déclarant officiellement babi que biso tozali kokanga makambo mais bino bozali kokanga makambo donc ba papa katembo bazo kanga na kambo na place ya papa Simon. Est-ce que on est dans une zéla ya malamu to ezali nzela ya mabe? Zéla mabe papa. C'est ça la vérité. C'est ça la réalité. Ezali biso, ezali kimangisi ya solo, pamba tezo tikali na kati ya schéma o ba papa batikela ki biso. Donc mutako kokosa mutu na likambo yo azate. Tolekeli na betape nyonso. Tolekeli na betape nyonso. Et puis toza suba na mikete sitokoli. Yangwana kolela na biso. Kolela na biso ezali ete bana pasi moke mbango na tango tokomi ezali tango moko compliqué na tango tokomi il faut tozwa mayele toyeba ete likambo nini tozali kosala nzela nini tozali kolanda moto akosa biso lisusu te toyeba ete ata soki balobi ata bafingi ata balingi badécouragé libondeli na biso kaka papa bomoko ezonga ya makili ya pasi moke mbango parce que soki bomoko ezongi ya makili ya pasi moke mbango discours wana biso mutokangi biso bamuta biso mutokangi yango lingomba mtekangi ba papa Simon te pas Simon te et conseiller na EPT ce que te
biso tokangi likamwana discours wana ekosila parce que makambo bazali kokanga eza ya kibonzambe te tozala na biso désespéré te parce que nzela oyo tolandi la victoire ezali garantie victoire ezali choix ya tata nzambe victoire ezali seul schéma oyo papa Simon Kimbangu ayebi toyokani il faut tozalaka na foi tozalaka na conviction seul schéma oyo papa Simon Kimbangu ayebi seul schéma oyo tata nzambe ayebi mpona biso ezali kaka elonga un point très parce que ceux qui biso to échoué ceux qui biso to échoué okil mobimba échoué ici guerre contre Satan et ceux qui vont tolobaki bamangombe kokota ya ndenge na ndenge papa lobaka ngotanga lobaki yango il y avait même pas plus de 10 églises ao alobaki kokota ya marque na marque ya bakombo na bakoyo nyonso toyokaka bakoya mangumba matundi na mboka na biso na mokili mobimba da yena tango toya kolobana mangumba matundi na kati na mokili mobimba mangumba mana mandenge na ndenge mangumba mana soko mangumba yete yo okubika nokite mingi solo bakokenda na nzila wana mais baoyo bazana elembo en tout cas ekosalama te pamba te soko wana ezangi moyi ezali te po te tolia biloko ya kitoko biloko ya kitoko tokolia yango soko tobundi etumba wana ezali triage yango wana nde mangumba ndenge na ndenge yeli biso na kati na mokili mwa biso nakanisi mangumba mususu muzali kuyamba yena nute kasi nakanisi ki sasa est déjà azana est déjà envahi na mangumba ya ndenge na ndenge wana na lubi lisusu ezali nécessaire soko wana mangumba wana mazangi ça ne va pas donc il faut ezala soko okinde lingumba mususu bimi kuna sepela lubi ete wana yepa na ngai bakoyepa baye bwana likamususu te baye kapate balungula iloko wana ezana yo donc bazali kuavertir biso balobi ete bolingo mibeko misala effectivement bango nyonso bazali awa mokolo mosusu il y a pas longtemps il y a 3 ou 4 jours moi na biso mwanzo kama moni publicité ya église moko awa normalement on n'a pas le droit ya kotanga ka banini mais tokoloba quand même balobeli et Kankar basaliki bazosala campagne moko batie bapa mais papa oyo kala yebaka eza bongo ntango yango yango donc baeglise nyonso ekoki etikali forme ya église mosusu oyo etikali oyo eza koya oyo mpe babandi kokota déjà wana ezali oyo tolobi la religion de l'homme de l'être humain donc on a le capitalisme toza na socialisme toza na communisme na ba courant ya ba pensée wana nyonso na kati ya libondeli ya le 6 avril tolobaki ka basala tadi vanatana tadi ndi kode ya lembi kunkulwa libanga moko te kotikala likolo ya libanga mosusu se ekokweyisama et on parlait justement na ba religion ya mokili ba idéologie ya mokili et bazana ba représentant na bango bazana doctrine na bango bazana ba chef na bango toyeki ke ba américain bakomi hein doctrine ya capitalisme bangwana ba rispe bazali awa ba chinois bazali donc nzungo pa mfumolongo bande koloba bazali kokoka bango nyonso awa baye pona kosala nini kimangisto ye baye kosala nini baye kobundisa papa Simon Kimbangu so babundisi papa Simon Kimbangu babundisi yo na ngai donc toza na bitumba ya suka yango mutu na mutu azopesa position na ye baaméricain balobi à partir ya sikoyo tolingi to reprendre contrôle tolingi to instaurer la pax americana awa la paix américaine abi d'ailleurs onu fo ebima bango ne ba installer paix na bango lelo natali na télévision mutu ba chinois alobi
biso toyena nini ya malamu parce que tozo permettre biso to permettre ba pays africain pa tozali tomemi eloko moko malamu parce que tozo respecter bango hein tozo sala na bango mais tozo respecter pe bango ba américain tant bazolo ba makamna bango bazolo ba keke intérêt na bango moko donc biso ya biso coopération na biso mteza kitoko koleka bambanda babandi ko bundawa bandi ko wela mwasi aza kongenga RDC mokili ya papa Simon Kimbangu tozali kopusana tokomi pembeni ya likambo wana parce que eza basigne oyo papa alobaki na biso lokola basigne wana ezali komona ekomi ya boye napesa bi exemple bamormo batongi mangomba oyo eza vide batongi babatima oke na masina kuna na Kingasani elandani soki misato mi mutu aza te me batongi kaka babi totongana le reste tokotala nsima tokozwa bandimi nsima donc biloko wana ekotrompe mutu moko te yango tolobi tokomi na ntango bobanga te même soki bandenga kuna sepeli na ndenge balobi ke bapapa Simon papa Zako bapapa Mbenza bango te biso tozali kodeside sikoyo ekolakisa bana oyo bazali bana bandwenga soki mwana ndwenga ayoki likambo wana ata aza kuna na 3 soki ayoki likambo wana ifo makanisi ezonga ko azonga mutu abi nga nazotambusa biso katembo mutu aza kotambusa biso soki se poser question te ça veut dire aza na elembo ya pasi Kimbangu te et malédiction ya munene nzambe akokopesa mutu ezali kokanga ye matoi soko ayoki a comprendre te ata soki miso na ye etali akomona te akoyeba kodistingue eloko moko te wana nde etumbu ya makasi tata nzambe akokopesa bana ya bato kokanga bango motema po ete soki akangi bango motema ntina suka bazwa occasion ya kosenga pardon te po ete ye akoka kopunir bango na nsima ya likambo wana donc tozali kokende tobongi nzela te toyebi likambo tozali kosala topose bino question bolobi ete papa biso boza na nsima banani Kimangisi to ye boza na nsima banani ekoki nango mpo na biso toyebi ke we ça va tant que bozali na nsima na biso il y a pas de problème ngai kutu na milongoli na nsima na bango bapapa Charles bapapa Alphonse bapapa Armand bandeko na ngai nyonso tant que boza na nsima na bango nazali na elikia naza calme nayebi ke elongo ezali ya biso parce que nzambe akosaka te et tokomi pembeni ya likambo wana. Je vous le dis et je vous le confirme. Toza pembeni, on est très proche, beaucoup plus proche ya kosimbelo ko wana que jamais tozala nango auparavant. Tokomi pembeni. Tant que boza na sima na bango nazali na elikia naza calme nayebi ke elongo ezali ya biso parce que nzambe akosaka te et tokomi pembeni ya likambo wana. Je vous le dis et je vous le confirme. Toza pembeni, on est très proche, beaucoup plus proche ya kosimbelo ko wana que jamais tozala nango auparavant. Tokomi pembeni. Et l'avenir, avenir a musikate. Avenir ya pembeni okeza koyela biso yango mte ko déterminer ya solo ce qui avait tort et qui avait raison. Mais nanzelo, je peux vous rassurer. Tous à la fière. Tous à la fière ya kozala na batata. Batata na biso ba papa Alphonse, ba papa Charles, ba papa Solo, bango nyonso. Tous à la fière kozala na bango. Parce que au moins batina rabiso te to sala ba au contraire. Baza ko lakisa biso ndenge nini ko se rapprocher pembeni nzambe. Soki to lobi na kombo ya tata ya mwana pe ya mulimo mosanto. Papa, réconciliation salama. Bomoko salama ya bandimi. Bomoko salama ya libote santo. Soki to lobi on a 4 mitema na biso avec foi et conviction. À chaque fois que tu l'obas kandengwana, tata nzambe za ko pambola biso. Et à chaque fois que obaloba kuna mabungi nzela, bazana nzela te, bazaba ndoki, basela ka babuji, basela ka onyoso to yebite ngai nayo. À chaque fois que olobande ngwana, bazali komi loka pe bazako pambola biso. Donc tomi pambola ka 2 fois. À chaque fois to lobi ke papa esalama bolingo esalama to pamboami. Soki bango pe ba loki biso to pamboami lisusu. Parce que na lobaki na bino, soko zali ko loka li pamboli ya nzambe yebaka ke okomi loka 2 fois plus. Okomi le cas 2 fois plus sur les localités pamboli en Zambie. Yangwana biso pamboli biso bango soutan ba fingi biso ba pamboli biso. Tozo zwaka ba grade nengwana tozali ko kenango. O etikali yemo ko ibinengini akobongisela yango
tu as vu que tu as biso pembeni toza na bobangi te. Nous avons droit ezali droit na biso ya kozana esengo parce que momoni muto akomaka pembeni ya but na ye moni esengo bandi kokota tabi tata na biso akosaki te libulu wana lobaki libulu ya mpuku wana tozoyeba lisese na ngai ya 1970 nakanisi lisese wana na bibimisaka yango bamusicien bazali présent bajwaki note oyo nkunku ebongisaki tata wana bongisi nkunku na ye mutu ake kotuma ye yango ezalaka mumeli na masanga mumeli na likaya ati yango moto kuna nde ebomanaka mpuku abongisaka ndako na ye kitoko kasi abosanaka leka moko atiaki fenêtre te atiaki ntumpa te ezalaki pasi bigorole akufaka na mai te kasi mokolo wana akufaki mutu makasi vipere nyoko oyo tobenga na kikongo mpidi azalaki na kati na lidusu wana mutu na makasi moto atumvaki nkunku wana kasi mbula yaki mbula wana ebomaki moto mbula wana ebomaki mbuta muntu vipere ligorolo yako kufaka na ye na mai te kasi ligorolo akufaki mpona nini mai mayelaki ye telema makasi maleka kana libumu moya yako akubwaka ngo lisusu ezalaki te akufaki mbuta muntu mpuku abongisaka ndako na ye kasi leka momoko ezangaki moyen ya kosesove ezalaki te sikasika wa mbula wana ye tuti moto akufi me sikasika wa mai oyo malungu na likolo ifo ilukwa esika ekenda kutelamana ntango azalaki kukite lidusu oyo bango mbuta mutu tutu asalaki ai yango mai na makasi na wo tout ligorolo mutu ya liboso asote moyen te mai malekaki ale emuta mutu tutu alanda moyen te emuta mutu mpidi ye mutatekelaka simu bango misatu bakufi moto akufi mai alongi na ye ezali kaka lisese ezali lisese tala mutu amakasi wana kasi mutu na ndako azalaka mopaya te nalobaka lisese wana na Brazzaville ntango nzambe akitisaki mbula wa mikolo ntukumine butu ntukumine alobaki na Noa ale nzaza wana kotisa memba lion kotisa bango be iloko nyonso tu mibale esika nini bino botangi nde mbizi bia alobaki na ye bakamata mibale botangi yango mempo nini bacheke na molongo wana te mbizi azali mutu na mai mundimi attention nakomenda tata mwana pia limusantu amen libula mpuku wana oyo atobolaki wana atiaki fenêtre te atiaki nini te tokomi mokwana tokutana papa Charles totalani boye tokeka lisolo moko ntango totalani tobetani lisolo tobandi koseka abi Kristo yo moni teke tokomi na ngabi tokomi vie bisika wana mpenza kana bisi tokomi na kati ya libulu wana kasi tobosana te ke tata mama na mwana bakepa ya nganga kisi ntango alobi bafunguli misu boye bango nyonso ndenge moko tosukisi bongo na komba tata mwana mpe ya mwalimu mosantu amen. Amen.
zako vilamu ya kwetu Kinabuhi nenda vagako.